Amen, amen. Nzambe merci asali ngolu pasteur mosusu atika koya. Merci na Nzambe. Aza Nzambe ayokaka kolela ya bana na ye. Moko te ayeba na azonga lolenge ayaki. So balelelaka apesaka bango eluka. Amen. Nzambe apambola biso, apambola biso lisusu, apambola moteyi ya liboso awuti koteya biso. Eh, Saint Esprit azalaka songisongi, nyonso nalingi nalobela na tongo na lelo eza presque ma Mireille esa atalisi biso yango na kati na losambo. Mateyi oyo nateyaka yango na 2000, eh, na 2021 na zamba eza meme na kati ya YouTube. Me lelo Nzambe apesi nga lisusu inspiration nalobela yango. Nazobondela Nzambe au nom de Jesus. Yahweh Nzambe na bikamwa, mozalisi ya tango nionso, Mobateli mpe Mosungi malamu, Moyengameni oyo apesaka biso lisungi mokolo na mokolo. Tongo etani Nzambe, bato ebele batanelaki tongo na kwiti na ba bar. Oh bien-aime, tango Nzambe asalaki mokili oyo, Nkolo apesaki biso ndakisa ya kozala bana na ye, ya kotalisa biso oyo elekaki na Jardin d'Eden. Na yango na tongo na lelo tolingi toloba pe toyoka liloba na Nzambe oyo ewuta kobanda na Jardin d'Eden. Mibeko oyo ewuta kuna yango nde ekosala na tongo na lelo tosalela yango. Nzambe afungola biso matoyi oyo eyokaka, matoyi ya molimo. Nzambe a disposer mitema na biso to contempler parole na ye ya benediction na tongo na lelo au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Litei na biso ya tongo na lelo ekutami na mokanda ya ba Romains 2. Romains 2 15 à 16. Romains 2 15 à 16. Amen. Maloba na suka elobi na biso wana nde ezali sango malamu oyo apotre Paul asakolaki na Barome. Toyebi qu'apotre Paul azalaki informateur. Avant comme informateur, apotre Paul azalaki mobomi, azalaki koboma, azalaki kosala nionso oyo ezalaki kosepelisa Nzambe te. Apotre Paul asalaki yango. Mais ngonga ya mutu ya mabe tango ekokaka, destination ya mutu ya mabe ekutamaka na maboko na Nzambe. Bien aime, tozali na Paki, Paki ezali komema biso mpo na kososolisa mpe mabota na biso ezali lolenge nini, lolenge nini tozali kokangama na mabota na miniololo ya Satana, na miniololo ya mabota na biso, wana miniololo mosusu tozali kokuta yango na wenze, tozali kokuta yango na banzela, tozali kokuta yango bisika biso totambolaka to banani oyo topartajaka na bango. Miniololo ezali kokuta biso. Me biso bana na Nzambe, na nzela ya Paki oyo, na nzela ya kufa mpe lisekwa ya Mwana na Nzambe, wana nde tobima nde na bowumbu ya masumu, mpo ete tobengamaka lisusu bato ya masumu te, tokoma bato ya bosomi, tokomi bato ya bosembo na miso ya Nzambe, tokoma bandimi baoyo bazali kolanda sango malamu. Na yango lelo temi na biso ezali tobebisa maloba oyo elobama mpo na biso na bana na biso. Bien-aime, tozali komona mokolo na mokolo bevenima ezali kochange. Ta mosusu kati na libota mabala ezalaka te, ta mosusu kati na, ma, na, na libota mabala ezali me bana babotaka kaka bazongaka na bandako ya baparent. Wana nyonso ezali miniololo ya Satana. Me makila na Yesu ntango eyaki, bien-aime, eyaki kolongola biso na bowumbu, eyaki kobimisa biso na, ma, na, na, na buzoba ya Satana, eyaki kobimisa biso na bakutime, eyaki kobimisa biso na mibeko oyo etali ya libota, na mibeko oyo etali ya balabala, eyaki kozongisa biso na nzela mpo na elakisa biso nzela ya Yesu Masiya. Aleluya! Mpo ete Yesu makila ye asopaki ekendaki pamba te, bien-aime. Esengelaki makila oyo esopanaki, biso tozwa elonga, biso tozwa bomoi, biso tozwa lipa na bomoi, biso toyamba makomi, biso tokoma baevangeliste, biso toteya mpe sango malamu ndenge alobaki na bayekoli, bien-aime. Aleluya! Sango malamu eyaki na nzela, aleluya, ya evangelisation na lisekwa ya Yesu. Ntango alobaki na bango na Matthieu 28, bien-aime, bokende, bokende na mokili mobimba, bokenda koteya sango malamu, bokenda koyebisa bana na ngai bazala badisiple na ngai ya ntango nyonso. A partir ya verset 19 tina 20, alobaki ke bobatize bango na kombo ya Tata mpe ya Mwana mpe Elimo Santo. Aleluya! Na yango, bien-aime, na maloba nyonso oyo elobama mpo na biso, ata maloba ntango basukolaka biso, ata maloba ntango bazali kolatisa biso, ezala bamama na biso baloba, ezala batata na biso baloba, makila na Yesu na Paki, bien-aime, eyaki kosopana mpo ete ngai na yo tozwa bomoi. Makila oyo eyebana talo te, makila oyo eyebana kilo te, makila oyo eyebana degre te, ntango eyaki kosopana, bien-aime, oyo tozali kobenga Paki lelo. Soki Paki ezalaki te, soki Yesu Masiya amelaki makila na ye na nzoto na ye te na bayekoli, yo na nga lelo tolingaki totikala na bowumbu ya masumu. Me mwana na Nzambe amonaki ke bana na ngai bakoki kotikala bawumbu ya Satana te. Bana na ngai fo balongwa na bowumbu oyo ya masumu. Bana na ngai fo balongwa na banzela ya bokesani. Nakomisa bango peto po ete basalela ngai, po ete balanda mibeko na ngai, po ete batosa mibeko na ngai. Yango wana tozalaka lisusu bawumbu ya masumu te, po ete tokoma bana na Nzambe. Aleluya! Tokoma bana na Nzambe. Bakondanasio nyonso bakondanaka biso ntango biso tozalaka na bonzambe te. Bien-aime, nakoyebisa bino bamama, memi biso na ntango na biso, ntango tozali koloba na bana na biso, maloba maloba ezalaka kaka maloba, mpo ete mokili oyo esalama na liloba. Soki olingi bana na yo bazala malamu, batela monoko na yo. Haleluya! Me yo na nga lelo tozali na esika oyo balobi, oyo batata na biso balobaka, oyo batata mwasi balobaka, oyo banoko balobaka, oyo bato ya balabala balobaka. Bien aime, peut-être ntango ozalaki bomwana obandaki koseka tata moko abandaki koleka, obandaki koseka mama moko abandaki kotambola bien te, oseka ndundu moko boye, oseka koka moko boye. Bien aime, Haleluya! Maloba nyonso bango balobelaka biso na se ya ignorance, yango wana toye kokondane lelo. Eke ezala condamne par le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, po ete lisekwa epesa biso bomoi, po ete Yesu Masiya soki akufaki te, lisekwa mpe elingaki ezala te. Soki Yesu Masiya apreparaki te, mbele mpe Paki mpe tolingaki toyeba yango te. Me na nzela ya lisekwa, na nzela ya kufa ya Yesu, bien-aime, nyonso ya biso ezalaka ya mabe. Yesu ntango amataka na ekuluzu, ekendaka kotikala na kunda. Mokolo ye asekwaka, bien-aime, ayelaka biso vie eternelle, ayelaka biso bolamu, ayelaka biso bolingo, ayelaka biso bomoko, aye ayaka kosangisa biso na yango. Ekuluzu na ye esalaki biso tosangana esika moko. Yango wana toza na kobanga Satana te. Esengeli totelema mpo na tonyata Satana na autorite oyo Nzambe apesi biso. Na Liki 10:19 alobi ke botelema, bonyata nguya nyonso ya Satana, puissance nyonso oyo diable akoki kotelemisa. Nga nazali na puissance oyo eleki puissance ya diable. Apesi biso autorite na ta ya maladie, na ta ya baprobleme. Bien aime, toza ya kotelema po ete makila wana ekangola bomoi na biso. Eza makila oyo ezalaki na puissance oyo ekendaki ti na nfere. Bien aime, ekendaki kobimisa baoyo ya ponaka po ete bazonga na bomoi. Aleluya. Bien aime, Satana abebisaka mabongisaka te, me biso tozali na Nzambe oyo biso tobondelaka, oyo azongiselaka biso bosomi, oyo azongiselaka biso bolamu, oyo alakisaka biso nzela. Yango wana alobi ke na Liki 10 19 napesaki bino autorite ya komarche, ya kokondane, ya kobebisa, ya kobuka, ya kotelemisa oyo eza ya malamu mpe ya koyokisa monguna Satana soni, ya kolongola ye mpe na kiti na ye avanda mpo na kobebisa. Na yango bien-aime, haleluya, biso tobundaka te mpo na tolonga, me biso tobundaka na kati na elonga, mpo ete makila na Yesu elangwisa biso. Bien-aime, na tongo na lelo ebele bazali kolangwa masanga na tongo tongo, abakisi kopo moko, me biso kolangwa na biso eyebele na makila na Yesu. Soki otali crucifixion, Yesu amema ekuluzu na esika na yo. Bien-aime, na ntango ozali kotelema, ozali na decision ya kotelema, bien-aime, ya komema ekuluzu, ya kosimba ekuluzu, ya koloba Nzambe tambola na ngai elongo mpo ete nayeba kobima na condamnation ya diable. Haleluya, amen, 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 amen. Haleluya, haleluya. Bondela ndeko na nga, tozongisaka retour en expéditeur na baoyo nyonso balobela biso mabe. Mabe na bango elanda bango ntina basimitiere esika bango bakende. Soki bana na bango, aleluya, bazali na bomoi, bien aimé, retour en envoyé génération en génération, mais génération ya yo na ngai ekobika na nkombo ya Yesu oyo akufaki mpo ete biso tobika. Aleluya. Bwakela bango babombi ya lola, bwaka babombi ya lola ntango baprobleme ezali komata. Bien aimé, zala apôtre Paul na 2 Corinthiens 12 9. Na 2 Corinthiens 12 9 alobi na biso, aleluya, aleluya, alobi ke ntango ngai nalembaka, na verset 10, nde nazalaka makasi. Bien aimé, bapasi ezongisa biso nsima te, kozanga mokanda ezongisa biso nsima te, maladi ezongisa biso nsima te, nini ezongisa biso nsima te. Tobotama na bafamille ya bandoki, ndenge Mamire auti koloba. Combien de fois bazali kosala baincantation? Na ntango bango bazali kosala incantation, biso mpe toza ya kotelema mpo na kobelela le roi des rois, le prince de la paix, le prince, alleluya. Nzambe abongeli masanjoli, Nzambe abongeli nkembo. Yango wana bandoki bakotambola mpo na baluka biso, bakomona biso te. Bible ezali koloba na mokanda ya Malachi 3:18: tozali na mokili oyo, me toza bato ya mokili te. Alleluya. Toza na mokili oyo, bien aimé, toza bato ya mokili te, po ete biso na Satana toza na relation te, biso na Satana toza na connexion te. Nani asimba bomoi na yo? Nani alingaka kitisa motu na yo? Bien aimé, Nzambe apesi biso ya autorité ntango tozali kosimba bambeli ya liloba na Nzambe. Efese 6 azali koloba na biso, aleluya, na verset 11 12, ke tobundaka na bato ya mokili oyo te, tozali kobunda na milimo ya likolo. Lelo tozali komona bamaladi, bamaladi incurable ezali koboma mabota na biso, ezali koboma bana na biso avant âge, tozali kokufa avant âge. Wana eza nini? Plan ya diable. Tobandelaki ke je ne mourrai pas, tokokufa te. Bien aimé, tokokufa liwa ya Nzambe, tokokufa liwa mpo na baoyo balobaka te. Banda yo na ngai mokolo totiaka makolo na biso na maloba ya Nzambe, tozalaka lisusu na condamnation ya diable te, po ete diable esi akanga bisaka na ye. Ntango nyonso yo ozali kobondela, loba na Nzambe wana, memi na kati na maladi, na kati na souffrance, yo diable na ndako na nga oza na litomba te. Banda kokanga bisaka na yo, banda kokanga bifunda na yo, banda kokite ndako na nga, kite ndako ya bana na nga. Bana na nga bazala libre, bana na bango bazala libre. Futur ya bana na ngai esimbami na maboko ya diable te, esimbami na maboko ya famille te, mais esimbami na maboko na Nzambe. Gloire à l'Éternel. Esimbami na maboko na Nzambe. Nguya moko te ya Satana, soda moko te ya Satana akoki kotelema mpo na koya kosakanela libota na ngai. Haleluya! Mpo ete Satana asala eloko te. Satana azwaka oyo Nzambe asala mpo na ye mpe asalela yango mpo na kosa baoyo ye akanga. Me Bible ezali koloba na mokanda ya Apocalypse, bien-aime, haleluya, ke Bible elobi ke fongola ya diable Nzambe asimba yango, akrucifika ye, akangela ye na kati ya libulu. Bien-aime, ba ange basimba fongola. Je pense eza na Apocalypse 20. Yango wana diable ata abundisi biso, akolonga biso mokolo moko te. Yango wana diable ata atelemi, akolonga biso mokolo moko te, mpo ete toza balongi. Yesu alongaka na ekuluzu, tobundaka na kati ya elonga, toteyaka liloba na kati na elonga, tosakolaka liloba na kati na elonga, tobundaka te bien-aime mpo na tolonga. Yesu oyo apelisaka moto, moto akana kopelisa na mokolo ya suka, apelisaka yango mpo na bomoi na biso. Yo nde na ngai bien-aime, totombola ekuluzu ya Yesu ndenge Bible ezali koloba na Jean 3:14 ke Moïse na esobe atombolaki nyoka. Nyoka oyo Moïse atombolaki ezalaki mwana na Nzambe. Bien-aime, tozokende na komema ekuluzu, tozokosite na komema ekuluzu ya Nzambe. Ekuluzu esekwaki, ekuluzu alabasenda babababa. Haleluya! Ekuluzu esekwaki na ngomba na Gologota, ekuluzu ekotaki na kunda, ekuluzu ebimaki na kunda, ekuluzu etikaki mabe na biso, ekuluzu eyelaki biso bomoi, ekuluzu ememela biso mabota, ekuluzu ememela biso bomengo, ekuluzu elongola bandoki ya fami na biso, babongola mitema au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Moto ebanda kotumba bango, bien-aime. Satana bayokelaka ye soni te, Satana babangaka ye te, Satana koyokile mawa te. Ezala mama abota yo, ezala papa abota yo, ezala leki yo obotama na ye, atango azali koderange bomoi na yo, bwakela ye moto. Moto na Nzambe eboma ye, moto na Nzambe eboma ye, po ete yo ozala libre, bien-aime. Po ete bandeko tobotama na bango, soki asambelaka te, aza enemi na yo ya liboso na kati na libota. Bien-aime, bokoki kotanga Matthieu 10 na verset, alléluia, na verset 36. Gloire à l'Éternel. Na verset 36, Bible elobi ke ndoki ya libota na yo aza bandoki, aleluya, bato bakobundisa bomoi na yo, bien-aime, baza kaka na kati ya libota na yo. Yesu azali koloba, ayaki, babengaki ye serpentier, bandeko na ye bandimaki ye te, bato ya quartier bandimaki ye te na Nazareth. Bien-aime, bawanganaki ye ndenge yo na nga bawanganaka biso. Bitumba tozali kobunda ta mosusu ezali kowuta libanda te, na kati na mabota na biso. Bwaka moto ezwi ezwi, bwaka moto ezwi ezwi. Kobanga te ke mama na nga kokufa, soki aza na misala ederangeaka nga, akufa au nom de Jésus. Nakopedre eloko te na kombo na Yesu. Ya kokufa, me ngai nakoganye royaume du ciel. Haleluya. Bakufa na maloba na bango, bien-aime, bakufa na maloba na bango. Nani alobela yo mabe? Zongisa retour en espiritaire, zongisa. Nani akanga bana na yo? Nani aloba makambo moko boye mpo na bana na yo? Kolobaka teke mpo na tata mwasi na ye alobaka, kolobaka teke mpo na papa na ye alobaka, kolobaka teke mpo na ngai nalobaka. Maloba na yo mpo na mwana eza nul, sans effet. Nazokondane yango nom puissant de Jésus. Maloba balobela yo na ngai ezolanda bato balobelaka biso mabe, soki esi bakufa, bien-aime, mabe na bango ezolanda bango na kunda, ezolanda bango na kunda. Moto na Nzambe ezolanda bango na kunda au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, po ete oyo asimba yo na ngai azali makasi. Bien-aime, tobangaka kokufa te, po ete Yesu sakufa na ekuluzu. Biso tokokufa mpo na elonga. Halleluya. Même chrétien babambi ye mabanga, même chrétien bakati ye mutu, même chrétien bacrucifie ye, bien-aime, bakocrucifie nzoto na ye, me molimo na ye kozala na elonga wana. Etienne, bien-aime, halleluya, na Acte 7, Etienne babandi kobamba ye mabanga likolo ya mibeko bien-aime. Me ntango akufaki alobaki maloba ya kitoko. Haleluya, Nkolo limbisa bango. Meme maloba Yesu alobaki, yango maloba Etienne alobaki, likolo efungwamaki, Etienne amataki bien-aime. Na yango biso bana na Nzambe tobangaka eloko te, tobundaka mpo na tolonga te bien-aime. Esi tolonga etumba, esi tolonga etumba. Nani akatela yo etumbu? Mokili ekatela yo etumbu bien-aime, bakoki kolonga yo te mpo ete yo ozali molongi oyo alonga na badomeni nyonso. Aleluya. Totombola nioka oyo Moïse atombolaki. Totombola nioka oyo Moïse atombolaki. Apôtre Paul, alléluia, apôtre Paul na Actes des Apôtres 28, je pense na verset 5. Apôtre Paul bien-aimé, alléluia, apelisaka moto, apelisaka moto bien-aimé na kati ya mabondeli na biso. Esengeli tobakisa bakoni, ebimisa banioka ya mabota na biso, ebimisa banzungu ya mabota na biso, ebimisa nyonso ya mabe. Bien-aimé, libota na libota ezali na kutimi ya na yango. Eske nzungu nini bokota, nzungu nini nga nakota na libota na ngai, nzungu nini bino bokota na mabota na bino bien-aimé? Banzungu wana ezotumbama na parole ya resurrection, ezotumbama mpo na paki oyo au nom puissant de Jésus, po ete oyo asimba biso azali makasi bien-aimé. Haleluya. Tofongoli mokanda ya Romain 8, haleluya, po ete mokolo moko bango bakozala condamné, crucifié au nom de Jésus. Nazotanga Romain 8 e sikoyo bato oyo bazalaka lisanga ya Kristo Yesu, etumbu moko te ekoki kokweyila bango. Aleluya. Totambolaka na elonga bien-aimé. Eloko nini ekondana yo? Totambolaka na elonga bien-aimé. Ata motu ezobeta, ata motu ezobeta, fongola, kota na lini, banda kobondela na se ya motema, kanga etwali na yo bien-aimé, kitisa volume na yo, po ete diable ayaka na bacommentaire ya koloba nzoto ezosala yo pasi, kokota na yo na lini te, kokota na yo na lini te, kokende na yo na eglize te. Me oyo asimbama, oyo esimbama na loboko na Nzambe, motu moko te akoyeba kobotola, po ete Nzambe na biso aza na bomoi. Yesu atia baange ya likolo batambolaka elongo na baoyo bandimela ye bien-aimé. Hébreu 1:14, Psaume 121 1 à 8, po ete Bible ezali koloba ye atambolaka na biso ntango tobimaka mpe azongaka na biso, mpe ayebaka baprojet na biso oyo ya prepara eza ya bonheur bien-aimé, no ya malheur. Alléluia. Jérémie 28, Jérémie 29 na verset 11. Alléluia. Alobi ke, alléluia, baprojet oyo ye abombela biso eza ya malheur te bien-aimé, eza ya malheur te. Bana na biso bakoprogrese. Biso bato tokutami na Europe, bana na biso bakotonga, bakosomba bandako, bana na biso bakosomba mapango, bana na biso bakosala na babisika ya malamu. Kutimi nyonso ekokufa, bandoki ya mabota bakomilela bango moko na bana na bango au nom de Jésus. Bandoki ya mabota bakokufa bango moko bien-aimé. Difficulté nyonso oyo ozali kolekisa na ntango oyo, Yesu alongaka yango na ekuluzu. Tozali na ta ya kolonga, toza na ma, aleluya, na mateyi ya kolonga, toza na mateyi ya kosekwa. Esika okufa, sekwa; esika okufa, telema; esika otele, aleluya, lamuka. Mosala ekufa, récupérer mosala. Mokanda eza te, Nzambe azali na contrôle. Libala eza te, Nzambe aza na contrôle bien-aimé. Nzambe azosala makambo ya minene na Kongo. Naza na grande sœur na ngai, banda abotaka mwana na ye na bujene, abalaka lisusu te, abokola mwana, mobali moko te atalaka ye. Me soki bomoni foto oyo natie na profile na nga ya mariage, eza grande sœur na nga. Natuni ye nanu age na ye te, peut-être akoki mpe ba 60. Alleluya. Asenga 9, lelo azwi libala, libala ya kafukafu, libala ya mariage bien aimé. Alleluya. Amen, amen. Tout est possible, c'est lui qui croit, bien-aimé. Quand tu crois, tu verras les gloires de l'Éternel. Nzambe azali na ngambo na biso. Eloko nini ezali kotungisa yo? Tikake banzela na biso na tongo na lelo, bandoki bamona yango te. Bien-aimé, utilise Psaume 121. Tanga yango kobanda na premier verset ti na 8. Nkolo alobi atambolaka na biso, abimaka na biso pe azongaka na biso. Kobanga bandoki ya famille te. Oyo ezalaka tata mwasi na nga te. Tata mwasi na nga alobaka boye, aza nile sans effet, aza na nguya te. Maloba ya tata mwasi niata yango nom de Jesus. Soki oyebi tata mwasi wana tiako panzi likolo ntango ozali kobondela bien aime, vandela yo nom de Jesus, vandela ye, vandela ye, fukamisa mabolongo na ye likolo na yo, haleluya, fukamisa mabolongo na yo likolo na ye, banda koniata ye, akoma escalier, tambola likolo na ye au nom de Jesus, tambola likolo ya maloba bana na ye, tambola likolo ya maloba mama leki, tambola likolo ya maloba mama kulutu au nom de Jésus. Eza na ba mama kulutu pe ya mitema mabe bien aimé, eza pe na bayaya babotama na mama kulutu. Tango bino bozali ko progresser, bango mitema mabe ezali komata, niata bango, niata bango nom de Jésus, bwakila bango mai ya moto na kombo na Yesu. Paki oyo ya 2024 eza paki ya kokufa te, eza ya kolonga. Tozela biso pe tosekwa mokolo moko elongo na Yesu. Haleluya! Touti kotanga awa bato oyo bakozela jugement na bango. Bien-aimé, bato oyo bakozela jugement na bango, eloko ekojuge bango ekozala kaka maloba na bango ya mabe. Eloko ekojuge bango ekozala kaka mituka wana batambolaka nango na butu. Eloko ekojuge bango ntango bango babimisaka maloba wana, maloba wana ekokondane bango au nom de Jésus. Bato ya mabe bakozika na moto. Malachi 3, haleluya. Nani oyo akoresisite na mokolo yango tango, haleluya, esambiselo ekozala? Nani akomata? Nani akotikala bien-aimé na mokolo wana? Bien-aimé, nayebisa bino, enlèvement ezobanda na se ya moi oyo. Makambo ya kitoko ekobandela pe na se ya moi oyo. Baoyo nyonso basalaki mabe, Apocalypse ezali koloba, suka na bango ekozala au nom de Jésus. Que notre Dieu nous bénisse. Bye ba tango na biso ekomi musika. Nzambe alola pambola biso. Nasepeli kopesa liloba na mama Daniela abondela mpo na liloba Nzambe pe atika journée na biso na maboko ya Nzambe. Mama Daniela oza wapi? Napesi yo parole mama, oza disponible? Bofongoli etwali tobondela na kombo na Yesu tokei. Nzambe alola, Nzambe bikamwa, mozalisi na tango nyonso, Nzambe ya Israel. Yawe, nga nabeleli presence na yo, natatoli elonga na yo Nzambe, nangumbameli yo éternel à Dieu, le Dieu des miracles Seigneur, le Dieu créateur Saint-Esprit. Nguya nyonso ya Satana, maloba nyonso elobama na libota na ngai Nzambe, maloba nyonso elobama na libota na ngai, maloba nyonso elobama na libota na ngai, Papa, ezala condamné au nom de Jésus, ezala condamné par le nom puissant de Jésus, ezala condamné na kombo na Yesu, ezala condamné, ezala condamné au nom de Jésus-Christ, ezala condamné na kombo na Yesu. Nguya nyonso ya Satana ezala na bana na ngai, ezala na nga moko, na descendant na nga Jésus, descendant na nga ekokende na millième na kombo na Yesu, na millième génération na kombo na Yesu. Condamnation moko te ekobeta bana na ngai au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom puissant de Jésus, na kombo na Yesu, na kombo na Yesu. Oyo azali mobate nguya ya Satana, mabongisi na bango ekweya au nom de Jésus. Gloire à l'Éternel, la gloire à Dieu. Nguya na Satana ebuka na makila na Yesu ezipa bana na nga esika bana batambolaka na misala na babisika nyonso par le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Alléluia. Gloire à toi Seigneur, nguya na ye bakobatela biso na kombo na Yesu. Amen, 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 amen. Merci Saint-Esprit. Bien-aime, tokomi na biso na suka, tozotonda Nzambe na kombo ya Tata, tokei mpe ya Mwana mpe Molimo Mosanto. Amen. Amen.